journaliste message nanga ezali pona nani mwana Etienne Kitekedi. Mwana Etienne Kitekedi azomema biso alongola biso na mboka amema biso na zamba. Poto zamu tu makasi. Soki to zamu tu makasi tete zasi to kota zamba. Landanga bien message na yo na zotinde la yo. Oyaka kozwa Congo. Congo oyaka kozwa ngo kutaka batu te kutaka banyama. Soki okutaka batu nde obangaka. Lukulo kutaka banyama mwaye obanga na yo ezate. Yo voyage oke poto banda ozo bukonji o voyage aka okenda kaka poto. Okenda kaka poto. Ma voyage na yo na yebite soki sali mili la ndame. Na yebite. O lukaka ba tuba ya ko fongola ba kompani na Congo ba mindele ba yaka na bangote. Lelo komi na suka. Diplomasi ya poto ekati. France akati yo. Belgique akati yo. États-Unis akati yo. Siko moni siko yo ale makolo komi yo mukuse oyo kozonga na Congo. Po diplomasi na yo matisango na Congo. Diplomasi na yo na Congo e komatate. Diplomasi na Congo e komatate. Ngana yebisaka yo eh. Gana yebisaka yo no kotaka na ndaku na yo na swaka pouvoir na ngai eloko etikala yo na ngato kabo omona kangu bazie yo mona kangu bazie yo omona kalkula na bima kana TV na lobaka omona kangai nga marina salaka eloko mokote papa lelo ezaya yo lobby ezaya ngai. Avant, oyo kozua 73% yo fele 73% ezo telengana na balabala. Hein? Ezo telengana na balabala. Eloko nini ezo sala? Hein? Eloko nini ezo sala? Ti oyo ko simba siko na mibeko mboka. Oyo ko simba na mibeko mboka. Oyo tatana yo. Abomisilaka. Baka pangala. Ngai na zalaka na kati ya IDPS. Na yebisaka yonga na za mwana ya IDPS. Na tatana yo to zalaki kokutana. Na tatana yo. Tatana yo zalaka ko marcher te. Soki marsi biso moko ba peuple ba to ko marcher. Oni mboiko. Soko zana yo le kamba ko salate. Donc, tika na yo, pema na yo. Yemba na yo. Ataba nzembo san na Congo, babo yakate. 207, ezaya yo. 207, ezaya yo. Toko bo yate. Eloko nga na yebisi yo. Kumeka li susu te, makambu ya constitution. Kumeka te, kumeka te. Awa eloko tozo luka dialogue. Awa dialogue, ce qui dialogue n'a pas été salamité, kanga kabisaka. Ce qui dialogue n'a pas été salamité, kanga kabisaka. Ngamu yaka mukolo mabele. Ngamu yaka mukolo ya mabele. Ngana lingi, mboka oyo. Saki mwana Congo a se trouvé. Ata oke kisangani okwe kufinga biso. Opposition ya nzala. Ofinga ki opoza ya nzala te. Ofingi peuple congolais. Zela lelo. Na koti na plateau na yene lo kote. Mukolo onga na koyela yo. Gouvernement ya nzala. Na koyela yo. Ikola fufu. Ikola masango. Biloko nyonso bate kaka na wenze. Ndetango kukweye makali kali na ndaku na yo. Entake na za mama congolaise na lobi na Kitekedi boy eloko oyo ya ko changer mibeko ya mboka tomoni angote eloko ya ko changer mibeko ya mboka tomoni na biso angote po yende nga za wana 5 wa sali
na pouvoir oya uti ko yiba na mikoloyo ya 73 ya 73% nga kutu na lobaka 73% eza fulu nga na benga kango fulu hein so la komboli matiti na keko bwaka na barabara na lobi kitegeri azwa ki 73% akenda longola fulu 73 ya fulu 73 ya fulu wana sa peuple na mboko yo ezami be kwa mboko te ezami be kwa mboko te mutu ezokanga ngo yo yo ngala mona ka yo yo banda mukolo kweya oyo ba pleta ka selma okweya ka wana ba mema yo mobimba ozalaka na deuxième monde yo na monde oyo yo biso tozali yo zalaka te posoko zalaka na monde oyo yo zali mbele bela makambo eza na mboko yo Mbelezo lekela yo mutu. Hein? Mbelezo lekela yo mutu. En tout cas, nazo comprendre te. Ata biso ba petit peuple na vandi na ndako. Ma oya onazo vivre na mboko yo. Ezo lekela ngai. Hein? Ezo lekela nga zonga mutu. Soki ba déplacer yo. Zonga mutu. Otala makambo minene za nakati ya mboko yo. Komona ngo ma sécurité. Komona ngo ma sécurité makambu minene eza na kati ya mboko oyo oye ko pesa yo pasi oye ko pesa biso pe peuple po yo yebika ka pasi bato bazwa ka ngwe za peuple yo lokolo za nzambe olala ka likola mapata ya nzambe yo za na problème ke mengana yebisi yo problème ezali ezala na biso peuple awawa kuna kotala nanga te awa na moma oyo eza biso Bisa tozo zela yo kaka na mwa pwe kaka ya muke. Yo banda kaka. Banda kaka tana second. Yo komone lwe kweko ya. Na yebisi yo. Vanda na yo. Ozo anyo so sengeli nango. Osimba nzelo sala nini. Otika biso na bapasi na biso. Lokolo yebike. Kongwe kufakala. Tobota maka na pasi. Toviva ka na pasi. Tika biso pe na pasi. Oyo. Luka mutu oya koya aya ko set kolongola biso na passe oyo poto se trouver soki yo yo na Congo ko sala lisusu ele kote po yo bongo na yo eza na deuxième monde kabila mema yo mobim yo miyebaka te po soki miyebaka na kansata marte failo auti ko yebisa yo tala le peuple d'abord la kisango atana ba seconde hein na kacha mutu Toboy ta sala ka 100% na malamu te. Mais a kozanga tali kambo moko ya malamu te. Mais pa na yo ko banda 1 jusqu'à 10 0 na 0. Ata yo moko. Toko kanisa yo na nini? Na minute yo soki ba ye. To ye ko kanga kitsegeri. Biso nyo so toko cede ver. Ba koleka ver. Papa, pardon, tika biso. Tika biso to lembi na banzala na biso. Tola mukaka nanzala tolala kana nanzala totambula kana nanzala yako tala liboso biso batu angona quartier ndeke tokomo ko suana pamba bolingo ya batu eza ya muninge zate nyoso wana kaka likoro ya pasi tika mboka kende ngai d'abord premièrement nazali mwana changu oyo tobeka changu zali température ya RDC quand on dit température thermomètre oyo zala ka pour mesurer température ezala ka changu Pona Congo mobimba, biso peuple congolais to telemi lokola mutu moko. Toyoki na kisanga na lobike, opposition ezali faible. Yanzala. Opposition ezali Fayulute, opposition ezali Moïse Katumbite, opposition ezali Bemba soki nani kuna te obo yebite. Opposition ezali peuple. Biso peuple to telemi. Tobike Constitution wana ba ko réviser ango ou ba ko changer ango soki mokolo moko te. Yali boso oyo to ikolo banano yango wana. Ya mibale. IGF azokanga bato. Lobby batikiye. Lelo bakangi une semaine batikiye. Après ce biso article nini oze ko bloquer que soki ba détourner ba bien public. Et ça la que mutu ba libérer les constitution mutu ça qui ba libérer. Et ça la constitution na article nini. Ya mibale. Masangu lele komi mwa poussière na se awa likolo mu pepebele ezali na article nini
Oh, les gens qui peuple va te peuple. Vraiment, tu as regretté. Nous sommes peuple congolais, tu le bique. Et là, quand on a écouté, tu as collé comme on l'a dit. Donc voilà, oh, les amis, message la biso. Ce qui m'a dit, c'est que tu as dit, tu as dit, tu as dit, peuple as dit, peuple as dit, souverain. A quel qui s'engage, à quel qui s'engage. Aïe, peu à voir, qui t'a ça, à quel bao. Donc voilà, on a Changu. Changu, tu te l'as mis, tu as dit que l'eau, quoi, est continue à coller comme Mbongo va détourner ma et monana. Mbongo, on a quoi, il va peuple, ça comme monana. Mais Mbongo va voyager, c'est monana. Mais on a peuple, ça comme monana. Est-ce que la constitution moutepe qui s'y est, à ça la bilanga, pour la coller sa population? Est-ce que. Constitution de Pékissier, pour le créer un emploi. Et Zali, dans l'article Nini, où Pékissier qui a créé un emploi, il faut réviser yango pour asala emploi. Tobo yango, Bisoba na Congo, Bisoba na Kinshasa, Bisoba na Kisangani, Bisoba na la province orientale occidentale. Congo Mobimba, Tolobi que Tobo yango et Koleka. Ok. Pour na mboka oyo banda 1960 oto za indépendance to changea constitution na bisoté lelo ezala kabila azo bloqué nga akabila a bloqué ale oti kabila oyé guerre na mboka oyo siaté na ba article na biso ya constitution le winin so ki pays moko eza na guerre aucun jour ba ko changea constitution ya mboka ante le pays na danger mais Félix lelo et longwe ke donc nous allons peuple congolais, parce qu'il y a peuple congolais, définitif peuple congolais, où est la constitution? Pour y avoir un samboko, c'est constitutionnel kangye. Oh, boni bouso bako, tiga au distrait biso, tiga au finga, tiga au loba. Un président de la République a fini avec le peuple n'a été. Président avec un barbare, et un moutabilo, donc ils ont atteint aux salabongote. Koko, c'est la constitution, c'est Kabouya. Moi, je suis en bas de l'école. Je suis en salaka. Et je suis en président de Martin Fayoulou. Je suis en sala pour la mboka. Tant que je suis en coalition nationale. Et ça, pour l'intérêt, je suis en train de faire ni poste, ni loco, ni kambouté. Je suis en train de faire des choses qui sont en danger. Je suis en train de faire des choses qui sont en danger. Je suis en train de faire des. Et ça, pour l'intérêt, le peuple congolais a se retrouvé. Mais le peuple, il est là. Le peuple a souffert, le peuple n'a pas connu le moko, qu'on tombe comme la difficulté. 18h, jeune garçon, va kangir. 5h, va kangir jeune garçon, n'a pas connu la provision dans la route. Moutaliaka, ce qui a bimi par jour à Jouna Sainin. Allez-y. Oh, comme une boue, et comme une constitution. Est-ce que la constitution est bloquée, Onin? Constitution est salée, Onin? Ce qui est bloqué, c'est que vous avez. Botongi banda kundeni. Boso ma pango na poto ndengeni. Mboko ya kufa, bino boso ma pango, bino boso bonga, bo mboko wa sanini. E kufa. Lelo. Plus de 145 territoires ba botol biso na ST. Ba lokalti na yango nini. Po bunda po na yango, bozongi sa Congo ko ezala ki. Bino bunda ya constitution. Bo ebisa constitution chaini. Yebisa na étranger na sa constitution mboko. Vous avez battu quoi? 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 Qui a couvert la mouchée du fleuve quand on va dire au chaos? Ah! Bonanini! Bonanini! Bonjour, son excellence. Monsieur le président de la République démocratique du Congo, Chilombo. Bisson, la carte à Mogan, la bisson, tu as l'air bien. Et là, on va le bosser dans le Colia. Peuple, tu as l'air bien. Deuxième, et ça, salaire. Troisième, salaire est un moussala la cité. Salaire est un moussala, il faut appeler ce moussala, n'est-ce pas? Salaire est bimi. Bon côté, et ça va au batang, on va au batang. Donc, bisous, c'est ça, tout ça, ni tout ça, moussa, moussala, pas de zombo, mongo, la gâte à la République démocratique du Congo. Dans le pays, moussoussou, au de zombona, mongo, et ça, ni, on doit attendre à terre à zombo, mongo, mais bisous, ah, mongo, et bimate, bisous, tangité, tout ça, moussala, il y a l'état, yomoula. La police était dans la FARDC. Nous avons une tenue noire. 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 Nous avons une tenue noire.
mongo na kati mboka na biso do avant na zo mongo fanya ke bunda bitumba na ya awa na zo ne mongo ya ngona yeline bona loba na kati ya radio oyo pa esa nini eyo kangai ba sibiso avant do loba to zo mongo.